Valentino Soyeba TV, Tokutani Mokolo Malam, Mokolo Siswa de Lopoto Sola, ma solitaire politique. Merci beaucoup na confiance au besoin pour continuer à Sayeba TV. Merci beaucoup na confiance au besoin pour ces émissions de politique. Tous avons un apport que tout ça est là, le loto yambé invité spécial, première fois besoin na Yeba TV, première fois les canaux politique. Auto Bengana. Champion Edingwe Moto Nangenge Azali Moko Yaba Kater Moko Yaba Ekona Mboka na biso Moko Yaba champion na Mboka na biso histoire ne koto bete za te boyebi ka lelo soki kati na biso soki batu même na Mboka libanda ba yebi kati na biso grâce ya Edingwe Moto Nangenge yemta tombola ka bendele ya kati na biso banda na Mboka ya bapa ya kombo ne betama partout mais toko sola masolo nyonso etali actualité zo leka na Mboka na biso toko toucher pe mokema parcours ne moi kati soki asili asa déjà jubilé ou bien akoki kusko bundali soso malgré agina ye moi na Mboka boni naza bien merci moi merci papa Dingwe toko talelo makambo actualité politique tout le monde qui mikolote koleka awote ko sala ba déclaration par rapport à IDPS na makamla soza koleka na kasi na IDPS awa o exister ba réaction ya ba congolais ba combattant ebele mais tout ngi to tunaka mituna ora ki ko adhérer na IDPS au comment déjà membre IDPS depuis quand pour que o meka ko kota na makambo ya IDPS naza membre IDPS ba parti politique nyoso naza kotala yango nayoki na IDPS mobulu ezoleka kuna bato batomboka bakanga banzela batumboka bis nakende nde koyebisa na bango ke tolingi makambo na te bana mboka bakoki kolinga eloko wana te me ngai nazali adere na kata PPRD banda tolaki na Denis Kambai nalaka adere na PPRD nanu nasengi lettre na nga démission te naza na lettre na ngai ya PPRD so na bino bino ke nakotaki na IDPS nakosi bino polo so na meme na MLP noki meme na parti tel mobulu ezali kuna nakokende mpona tia kimia nakolinga ngo teki na baparti oyo tenalata mboka awa tokoma toujours na badésordre eza bien te po bana mboka bakoka suma sasi lisu te tovana ata nzala eyali ata nzala ezala te mais toyeba korespecte baloi ndenge etangami yango wana nakendeki mpo napesa exemple moko oza na voisin na yo awa baza kosala matata na lopango na ye yo kokende kopesa conseil ou yo kofanaka na lopango na ye natuni yo na alors mais voilà nga mpe nasimizana yake po komona makila ya bana mboka etanga IDPS banosala mobulu na balabala esalanga plaisir po biso na PPRD so tokosala mobulu tokosala mobulu te toza kimia nalingi bango mpe bakoma mpe kimia lokola biso tozoyokake balobi ke ozalaki parmi oza moto bapesaki mbongo mpo oya kodefendre camp ya Augustin Kabuya na Jean-Marc Kabudi monsieur moto apesaki nga mbongo abima alobaki edinga ozwaki otan Jean-Marie Kabuya nayebi ete soki Justin Kabundi soki Justin Kabundi soki nani nayebi bango te namona mpe bango te nayebi kaka ke bazosala mobulu tika nakende nakalme bango bafanda kalme nayebi bango te. Merci beaucoup mais otu koloba ozalaki na PPRD ti lelo ozalaka na PPRD mais na kati na PPRD wana kolandisa nyonso ezoleka na UDPS toyebi ke PPRD baza na coalition na baza na kati ya FCC mais baza na coalition na UDPS cash mais tant komoni trouble wana moite ke yango wana eta ke ba diverser na bango na politique yango moite ke no balobi ke ozali influencer ou bien baza ko banga lokwa ke bebe dingwa za kamoto na ngenge yango na bayeke pour que nota mo yokolo ba iloba na pour que comme sous sa Jean-Marc Kabuni ba fanda kimia te ba yonga ba idiwa tu dois dire ba kimia kata mboka baloba yango bien ke avant que mobuye salama il faut na bimela bango na ibisa bango ngana di mutu munene na kata mboka sona biluka moke bato koyoka ngai yango na kendeki kanisa bango kalme mobuye salama te soki baza na conflit na bango na kata famille na bango
etere bango na famille na bango mais souci nangelaki bana mboka bamona so makila etanga na mboka te. Merci. Bozaki na ba relation ton papa était Tshisekedi d'azaki viva bozaki na ba relation bomonana déjà nga papa Tshisekedi tokutana te namona yebi te ni vie ni connu oyoki namona ye te. Oza muta munene, merci beaucoup. Mais ya kolandisa maleo po tomoni ya pa IDPS tomoni ne mwana semi ameka ko tsa mwa terrain na linakati na mboka kuna na katanga Gédéon Kungu ameki pe ko tsa mwa terrain après kana kati na ba maladie o mais yo pozali muta spiritualité et ne mwana semi tanga asala makambo yo ko koloba nini yango parce que toyebi edingwe mutu na ngeni. Non, omoni pona mwana semi na opéra conseil batune batika mobulu. Parce que les hommes même moi c'est ma comme mon cause alors il mon boulot retoucher banane kakabiso mais sur le truc le kokufa nana avant sur mon compte c'est pas un alors mon enfant dans mon compte c'était bon va politicien va bon mana kuna katika so peuple to fala kimia. Pourquoi pas te papa dingo yo take muta spiritualité ne mona se muta spiritualité yo moko zo décision o kende ko kutana na ipo atika ko sala ba trouble azo sala stock mo te ka yo mo soko ke tant ko za déjà mutu na mboka oyo akoki ko yoka pa ko to tiana se ngana yibi mona semite leo kaka na komo nanu pe na mona ite ata loboko na to persona te mona sempe ayebi ngaite ayoka kaka kombo edingwe ayebi ngaite. Mais comme mon côté au côté de la chance, pour tout sur l'anga n'ayez pas de baoueza n'angopo n'angai, n'gabna ba oueza ou n'azana n'angopo n'aïe, la base de cause la vie. Yo zamamba ipepede to moni Gédéon Kungu kuna zo ko tia terrain na katanga kuna il batu mususu bazo lo bakeno eza ba je andeko ya Joseph Kabila azaki ancien chef de l'état batu mususu baza ko loba n'importe quoi yo etake membre PPRD message no poli loba no eza nya ko mona Gédéon nenga zo senga ba katanga. Mais nazali comme parce que naza politicien te tangu mboko e bandaki nga nazalaki te nanu pe na botami te elaki tanga balo momba bachombe nga nazalaki te ata solo ke na wana de mama nazalaki te donc likango ba politicien totikela ba politicien ba ngomba idingi ba kosala nga na yebi likambo sport tunanga makambo catch nga na yebi sondeni catch ko marché. Merci. Merci beaucoup. Maman Olivier qui kopé ça ba kisi ameka qui kopé ça ba donaye na mboka na inebe pas docteur Muyembe et ba mususu baza ko douter na kisi wana par rapport ya ba komo par rapport à bi chloroquine ici et les cas déjà kala izala kité ayeka na kisi wana pour que aboma batu okoko lobanini parce que yo moni penza question mwana beli nana ya makayimingi et elle maman papa kotaki kaka kobela ya mwana te mama kipaka komema mwana hôpital kolala na ye ozosumba na bilambo ozosanisi mpe mama moto azokipe mama moto azosanisi mpe waluka kisi mpo mwana bika azala bien siko mama yebi biso kisi tolobiki kisi yango eza mabe soki docteur wana yambi bakisi wana monaka eza mabe alingaki kondima te kavana alingi koloba ngo poleleki non mama nakotoba bakisi yo te parce que bakisi eza mabe mais ntango docteur andimi yango toki akondima nini ke biso tokufa famille pe bakufa non tuti kokosela mama makambo mama asali makambo sebele na kati ya mboka na biso awa faut te féliciter makambo mama azosala to féliciter. Pourquoi kaka na batemps oyo balobi kaka non abande kopesa badon na ba comédien apesi badon asali nyonso mais mettons basa ki confinement jatiningo blobaki confinement 4 jours fallait abanda pa auto pesa table karolia eza kaka bakisi te bato mususu bazo souffrir si le long de ba perisi bato basa misala bazo sa ti fois pesa table badon kamba mo bakisi c'est zo ko système ba doute na ba congolais so on a doute bo ça les rêves tout ça les rêves. Tant que papa a un bon na poche, ma bimisi mbongo te po bana balia. Mais maman na mukia zana ngo abimisi pa so bakisi. Po na bana ba mela babika. Pour féliciter papa, to ko féliciter maman. Pour toute notre population ngone.
Merci beaucoup, Yedi. On a vraiment Yedi, Moutonangenge, Toza, Toyambi, l'émission par rapport à la question de Kubaza qui posé, n'ayant trouvé les cas qui n'a qu'à naïde peste, n'ayant à Kolobela, après ça qui point de vie, n'ayant lobby tilelo, à Koloba, Nayambi, et qui a lobby à Dali, membre, il y a Pepe de. Eta ke mukolo na mboka eta ke azali mutu munene ameka ko pesa conseil na parti ya IDPS toujours koba na masolo na biso mais mon mboka yo na ne mona si moi ke so moko boye batinda ki biso to tuna na papa ale na a Belgique na spiritualité yo na ne mona si na ngwa ko maîtriser munima ya ko ko maîtriser ngai comme ngai pena ko maîtriser je ne suis pas pour moko ici. Baza bata poule moko to mona ki pasteur moko na mboka na biso de Kabundu alesa bande kusala basambela pona mboka balongola maladie azo sambela pour que maladie esila na mboka na biso ya Congo aza ko prier makasi parce que coronavirus est là et tout le monde connaît sous ba pasteur mususu ne mabi que so mutu so arrêter la maladie wana bayana ye et pas na biso na ba pasteur mususu nde bazo ko prier pona mboka na biso yo ko loba nini na ba pasteur. C'est normal. Passer par le bi, bazotambola na saki kola na mabele na mai. Comme si nzambe mutatinda ki sala yango. Mais nebi ke mai yali nzambe afana kiska salite yalité. Alinga kiska propre yali. Tam su sata tinda ki meka yango obi kizamboka. Tam su nzamba bagini ni ke meka yango obi kizamboka. Le problème moko etali na nzambe na ye ngatuna ngai makambo etali via catch na biso vérité na makambo etali catch makambo etali église nga simba la bible te nga na simba bible te na age beaucoup simba ta bible na simba la bible na motema na ngai moko nga soko yepa na ngai komeka kosala prière te eki ali ekila yoka o ngana ko sambeli so ngana sambeli na bi amen yo zong skara amen ici ki makamo on ta comprendre loko ta lobi ka amen bonga bang sambela na langue to ka langue o ko mu ta sambela na langue yo ka ngam ngabe dingo sona bi to sambela o ka ngima boko to sambeli ngazo sambela na motema na ngai sona sina bi amen yoko bi amen ici to kaboni mais papa dit aux alliés mutu moko la spiritualité to yebi ba explore au sana mboka na biso est-ce que tant maladie o yaki na monde ozaki déjà averti la ka averti parce que na nzambe te mutu moko pa yeba quand so ba yeba kango ki maladie on les a koya par nga ba préparer ba kisi bien avant comme ba préparer ba kisi bien avant que ba yeba kilo ko moko te. Est-ce que quoi aussi la paix maladie na yebite wa mokano ya nzambe ozali moko ya biso na wakati na mboko bato bakotaka mingi pona yo eloko nini yo ko sala ke parce que pour que maladie ou bien congolais ba koma na kimia pona maladie oyo parce que na spiritualité ba tebele ba kontaka na o papa dia na bota mina nous te maladie ya laki maladie ti le laisser là te na tuniomo tuna na laki banda na bota mina mte malaria ezalaki botuni yango te pour que malaria esila te bongo coronavirus oyo botuna ngai sikoke madango osila kan pour que malaria esila te eza nde mona malaria te tout le monde qui gouverneur Gentini Ngobila a mekaki ko pesa confinement 4 jours et simba quitté ba congolais ba mekaki ko silike tonda zan de tonda ki et tout ça na ba formation sur ce que baza ko préparer biso les 6 a pour que to fan les sous pendant des semaines non toujours ba formation fiable te ndenge zo tambo na ba réseaux sociaux supposant que ba lobby que non to fan des semaines ndako okoki ko lobani na décision mboka na bisali mboka songi to sito na gouverneur na télévision to andi président république na pris na télévision to le ba membre assemblée ba na télévision et là on retourne les ont dit to kama le belé ba to vanda calme to zela bango ba lo ba simate ba ko lo je peux te ba ko lo. Est-ce que le pouvoir chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi peut
peu congolais bakoza un espoir yo etake mukolo oyebi ba président ya bato belé ya mboka na biso ndenge baye batamboli Mobutu Kabila le père et Etienne Tshisekedi Joseph Kabila le chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi. Est-ce que la population bakoza un espoir na pouvoir le chef de l'état au balo bakeno et cette fois-ci que mboka na biso ko changer mboka ko changer surtout biso ba congolais de totiki buzoba. Oui, mboka na biso zali mboka moko eli premier pour na songi pour na songi tozana ba diplôme ya marque na marque alors surtout le but comment ça va diplôme to pasola yango to vanda kimia mboka na biso ko bonga on na ba yango le gouvernement oyo ya Ilukamba oyo alelo aza alelo gouvernement oyo changement ni conseil ni ko pesa na Ilukamba to na chef de l'état na ba membre nyonso ya gouvernement lelo mais bi o bango bazo ko proposer ko na gouvernement te oyoki na ko yiko le ko mo na mte parce que na yiko le ko mo de soba le bili kambo balo bakani ni ke mwana boya ka etinda soki ba bengi yo ba binyoke kende ko sumila papa lipa ko kende mbango soki papa lobi kende ko yiba soso wana mwana ko akoboya ba na ko yiba soso te na ne pende na décision moko bango ba jeter comment possible ngana ko la ko ba liboso na boyi na ga botika ngana vana. Merci beaucoup tokomi vraiment na suka émission na biso to beta moi deux questions ya Kati parce que azali pe moko ya bakatier et ba actualité azali merci beaucoup tant on so besoin ils en a pas dit numéro na biso za na tokoya susu na mituna na bino pour que tokomi sango papa pe dingwe obunda kaka ti le lobi otika Kati na za ko bunda manque adversaire bazoto adversaire na bakatier nyoso bana Congo mobimbo ba bela bakatier bana miki tango biso to ko bunda na ba poma ba zefi ba kangala machine de guerre ba kabo cacher en plaire mosusu siko cacher en plaire parce que on kuta bana miki bazo bunda ba kangi basaki na barabara bazo bunda est-ce que somo ba combattre stade des os ba kuma ko bunda na ba bar na ba tinel wana ba cacher baza ba cacher on a ce que ça faut un gouvernement ou bien ça faut ya bateau bazo gérer 4 ou bien ça nani parce que pour bazo organiser sur la combattre ou bien comment maintenant bango bien que kende na bureau fédération pas Franck Diongo oui bureau na qui n'est pas Franck Diongo sala interdit pourquoi ba combe muna wa stade été ba buni ba combe muna na bar Diongo na kango plaisir tout essayer de ça que kende ko tuna ngaite nous ana ongo tika o sala jubilete ozo posa otika la bana te mususu ba bunda yo zo continuer dans la fédération na ngai dans la fédération na bango dans la fédération ba intellectuel ozo bunda po ba gagner mbongo mais ba mususu ozo bunda po ba gagner mbongo te mais po ba gagner de po on est papa dit to comme na suka est-ce que 2023 on a la candidat député national provincial beaucoup mais est-ce que ou comment parce que to yena mateta ko lukayo to moni mutu nyonso même mutala kisibiso awa mwana mukie ala kisibiso lo pa on c'était le ngolo ba kenon oza oyeba na matete ozo penser que le bureau za la député national même na provincial pour eux aider peuple à habiter à matete maintenant nous na commission 2023 na mute comment possible na obimisa idée si quoi l'administration a comme proche. Non, on va préparer un mais c'est normal, mais tant qu'on a 2001 à Koufi, tant qu'on a 2002 à Koufi, proportion de salaire est zéro. Tout c'est là, on boule en wé coca, dès que tu commis sa décision. Quel soit souka papa dit à la caméra, souvenir nini o yamabe otikala nango déposer et dingwe lelo na ba souvenir malamu nini oza nango déposer dingwe. Pourquoi comment quand on a vu privé nanga? La réponse n'est pas pourquoi on compte dans la vie privée. Merci beaucoup papa dingwe aboyi ko répondre na ndenge moko ya mukolo merci beaucoup na ndengo permettre ki biso to sana parce que ali parmi moko ya ba grand mboka na biso domaine na 4 batnyoso ba bio merci beaucoup message ni ko lancer na bande ko nyonso balandio shikoyo même ba autorité ya mboka même ba sportif bande ko nyonso bazolanda biso population na bina bino kaka kibo comme sanzoto maladi o ezali ya solo mutako sabinote ngai dingune na katiti
mais somo navandi kalmi nazoloba na bino mpona yebi ke danger ezali koya makasi lobi kokweyela ngai lobi kokweyela famille yango lobi kokweyela mwasi na bana na yo oya korekete nsima ke pourkui natosaki likambo oyo te tolanda yango maladi oyo ezali tolanda mibeko na banzi tokozala nzoto kolongola. Merci beaucoup. Merci beaucoup Wanato Yambaki Dingwe Moto Nangenge 4e champion na mboka na biso wa bomoni na poser que soit 4 lobby que non azo bundate parce qu'il y a adversaire azate ce qui adversaire amona ni ngoba malgré âge na ye akobunda. Donc ça qui peut to tourner qui metuna actualité politique bolandi bien nga lobby que azana 4 na PPD toujours aza membre il PST mais tant que mukolo et tant que moto azaka na miso mukolo pour que il PST continue ma bête américain ko pesa bango conseil ti lelo oyo azali membre ya PPD. Merci beaucoup biso etake ba journaliste tolingaka toujours information na source ya wana to poser ki papa dingue ba question par rapport à l'actualité si qui était Mike na sima caméra yebatif mobimba toza wana pour que to sa musala ce que moni ozana posa droit de réponse plateau ezali numéro na biso wana benga biso so posa na posa ba suggestion conseil ya kopesa même ozana mituno to tuna papa dingue aza toujours wana pour que na biso ba journaliste to retourna ye to koyamba mbala sima. Merci beaucoup.